ezali ko clienté wana ndeta tozongi suna ba ouvrant wana toyei kozonga suna kati ya réception wana alors na kati ya réception wana nde tokende kokuta siko bademo baza kotorturer bato o diable alobaka na bango na épisode uti koleka abaki te bolongola ba richesse nanga nde bademo bakotaki tokikuta bango na kati ya lave bazopasola bato ba richesse wana ezalaki nini ezali etamboli o bato nyonso bazwa makambo ya satana ozoma caractère mo ikocritiquer bato kofinga bato omona kaka yondo c'est important yondo leki bato alors hérita une ponction bizaleli ya Satan na vie na yo. Siko diable akoya kosa nini? Akoya ko senga biloko na ye oyo bino bato bosaela kana mokili. Yango yeso alobaki ete prince mokili akoya mais azana eloko na ete na kati na ngai. Et à ce moment-là, nde tokutaki ba démon bazo pasola, bazo bimisa bato ba richesse. Na kota la spectacle wana na bandi kolela, komona lolenge bande ko torturer bato. Tokuti ba démon bazo kata ndeko moko bazo pasola ba orbite oyo ba pasola miso pona nini mpanzine ezaki na ordinateur ordinateur yango ezaki na bana basi moko balataki bakale so pamba bapesi sima na bango bazo ganga justice à tout temps total na ordinateur wana ezaka clip ya 50 cents alors na tunisko yesu asali nini abiye tango azaki na mokila zaka pasteur soki bakoti retraite à église na église ba sœur ba frère na tango repo bakomona kaka visionnaire qui avait un ordinateur babi kaka dadi azo travailler nzoka azalaka kolanda banzembo 50 cents na téléphone nani na ordinateur na esko atala kanenge basi balatra ba kaleson na ba soutien nde yango mukola kufaka yango pasteur oyo yango ba démon basi wana babinaka na clip lokola monaka nidité na bango yango bango bazo redemander na siko yango ba démon bazo pasola yao ndenge ba pasole ba obito bankusu bazai ko bima et cet homme pleurait, c'était insupportable. Et après lui encore, je vis encore une âme au asaki torturé pour na démon akenda ko somba CD à film. Parce que bato bateke la so ba CD omoni ba chaka ndenge na chebo ba che CD moko awa CD muso awa eza kokanga mabo. Ye abande ko somba CD na ya film ezaki awa. Likolo aba che CD ya film pornographique. Parce que tangu ya do senga CD oyo misune mona kinini photo wana ya film pornographique. Nde wana condamnation na enfer fo mona ka eloko wana ba demos ko bazo redemander nudité ya mona mwasi wana amona kana pochette wana nde ba demos ande ko pasola ye baso benda bango ba richesse bazala kina ba raison ebele o ba demos bande ko torturer bango na ko mona mwana moko ya mukie mais ya mona na ke ya yesika po misuline bande ko zika sika. Alors il y a un décollé la maman tika kotanga kombo na mama le Seigneur me dit na mokili mama na mwana nga uti kokufa azalaka mwana malamu mama na bonga boya kabitinda te mwana na soka uti classe 12h azana ndako ake classe tuka midi 17h azana ndako mwana atambola kate 17h avandi na kati ndako na bango ma aboya kabitinda tata botindi 1000 fois même kolomoko mwana na kikokufa aiko se retrouver awa pourquoi mwana bande kozala mwana malamu epana bango mena libanda abimana batata bato via loyenge mwana respectaka temps kaka na blebla wana kendaka classe n'est pas injela kendaka kosala vine ya des autres. C'est la raison que mwana ngaya mama nena mokila zolele makasi mais tala sika ekosuka. Alors à ce moment-là, pendant que je voyais que le démon bande kokata bato, je dis Seigneur, ce lieu est insupportable. Ce lieu est insupportable, Seigneur. Sikoyo na salle wana place tozaki wana na fosse wana enflammé ezaki na ba trou moko boye na coin lokola ba porte mususu ezaki na nombre ya 12 na likona ngoko mona ba komi 70 ezaki na ba terme mokilité mais na on ba terme ne supporte comprendre na likolo mona ba komi 70 kuna ba che 80 kuna ba che 90 siko liboso nango bato moko balati banzamba na kati ya lave wana ezalaki na bato ebele ezalaki na ba dirigeant ba église ya vert blanc ba église ya vert blanc toyebi ezalaki na ba prêtre ya ba croyance nyonso toyebi ba pape na se retrouve bango ebele na esika wana pour avoir égaré le monde siko na ba trou wana ba démon wana balati lokola basango basimbaki ba encensoir balingisaka ba encensoir na bango boye bazolo ba réjouissez-vous, ici c'est votre royaume pour l'éternité. Bino oyo boponaki mabe bino oyo bolandaki mabunga bino oyo bolingaki masumu lifuti na bino yango oyo
bo sepela bo kontina bino libela yango parce que ndenge ba oningi saka ba sanso na bango ba telema koto ba de mois en travail ba continuer ko torturer ko pasola ba ko benda ba richesse à Satan ne na tango wana tuni Yesu wana ezanini abi ezali 12 entrées de l'enfer oizo mema biso na 351 prisons de l'enfer abi soko moni ba 80 bo eza 80 prisons soki ba 70 bo eza 70 ba prison wana alobi dangeza ndenge na mokito za na 5 continents na li felu baza na 351 continents de ba prison wana eza lokwa ba continent ya mokili mais kuna ba beka ngo soko ba prison to ba chambre yango ezali plus vaste dans l'enfer et plus vaste que la terre na tango wana tango ba demona ba oningisa ba sansoa na bango boy mbala moko to moi na ligne de voix de moko abimi wana azaki na liste wana aye asimbi liste wana abandi ko benga abengi ba chambre na témoigner déjà na témoigner ngo sima abenga ki chambre liboso ba condamné sexuel tanga abengi ba condamné sexuel ba démon ba koti ba bandi ko kangisa démon moko akoki kokanga 50 000 âmes o ba ozika na moto akangi bango ba lié bango de chaîne okomona muso abengi chambre de condamné de mariage ba lié bango sous bata okomona ta 30 000 o ba bengi o ba condamnation ba condamné de l'éducation bakangi bango o ba condamné de l'intelligence bakangi bango o ba condamné des églises bakangi bango o ba condamné de la restitution bakangi bango ce que tonga na tuni Seigneur pour ni bazo kanga batu wana lolenge wana alobi oyo ezali nanu enfer te oyo ezali réception ya enfer ba ekozwa bango po ba mema bango abi les 351 prison wana ezali 351 sortes de péchés o batu ba commettre na mokili nde yango wana basoka le péché le plus influent nde ba ko placer yo na place tonga ya tourment alors nde yango moi bazo kanga bango siko boy tala batu baziki ba komi mikuwa tina niveau wana mais le Seigneur me dit nan ba continuer na moto ya lifelote ezali nano avangu nde na tango demo ande ko benga na monisco ba demo ba ye babandi ko ke ko kotisa batu na batinel wana tango biso sko to bandi ko lana le Seigneur le bitokende poto kende ko visiter ba chambre de l'enfer alors chemin faisant il me parlait avec ko lo bananga abi je n'ai pas créé cet endroit pour l'homme je n'ai pas créé cet endroit pour l'homme je n'ai pas créé cet endroit pour l'homme to bande ko ya parce que tant tozoya na bavua wana to moni ba demande bande kokocha bazo tindika tant to koti na tinel wana ezaki ba tinel moko ya mikebo ezaki tout noir to moni demon moko azo tambwa na paroi azo kinda azo zongwa azo loba boy bo sepela o ezali jugement na bino mo bino bozomona am nyoso bande komona na ndeko loba Seigneur okoko bimisata oyo Seigneur okoko bimisata oyo Seigneur okoko bimisata oyo siko na tourna ye tellement que na bande ko banga na kata région wana to zalaki na section wana to visitaki ya ba prison restitution ndesiko na he na sekole na pembe na Yesu mandi ko tuna ekolo asalaki nini le Seigneur me dit ceci ye azalaki kenyan na mokili un jour aki ko kende poto na ko koma kana poto abwaka obiso le to benga ngunda abwaki azil na ye tango abwaki yango asupe ba document na ya bandi vi na ye après aki ko se repentir abongola ki motema mais ya bongola ka mitema mikanda oya kendaka nango na poto ezaka makamunyo solo baka na poto ezaka ya lokuta makamnya solo baga na ngunda na ye na bandaka ko reprocher ke ba acte yo sali mwana ngai ezali mabe tala mabe nango tala suka nango ko zala boy mais ya bande ko mona ngo kaka normal abande ko mona kaka normal abande ko lobaga une autre fois akenda ne kana ndenge na moko abande ko trouver ngo ezaki normal alors que conscience azaka ko interpeller toujours na moyen ya conscience que lokolo se repentir kanisa mabe yo salaka obwaka ngunda makambo lobaga ezaka ya lokuta mais ya trouva kango normal ase sifia ki mingi na kobongola motema na ye amona ki yango ete yango ezali sifi nde mukola kufaka ayaki na esika oyo na lobi Seigneur mais muta bongoli même motema yo lobi que maintenant il y a donc maintenant qu'une condamnation pour ceux qui sont à Jésus-Christ alobi nanga oui le pardon ezali na principe na yango alobi à cause de l'ignorance et des faux enseignements nde bozali ko égarer peuple na ngai na mokili alobi vous devez respecter le principe du pardon mon peuple sengela eba ko restituer makambo nyonso oyo azwa na lokuta. Voilà Nombre chapitre 5.
Ah, Seigneur. Voilà. Nombre chapitre 5. Voilà, je prends les versets 6. Parla aux enfants d'Israël, lorsqu'un homme ou une femme péchera contre son prochain en commettant une infidélité à l'égard de l'Éternel, il se rendra ainsi coupable. Il confessera son péché et il restituera dans son entier l'objet mal acquis. En y ajoutant un cinquième, il le remettra à celui envers qui il se rendit coupable. S'il n'y a personne qui a le droit de la restitution de l'objet mal acquis, cet objet reviendra à l'Éternel, ainsi de suite. Lévitique, Exode 22, la Bible dit ceci. Si un homme dérobe un bœuf ou un agneau, et qu'il égorge ou en les vend, il restituera 5 bœufs pour le bœuf et 4 agneaux pour l'agneau. Si le voleur est surpris en dérobant, voilà, si Bananzamba qui dit Tinasuka, il verra que le Seigneur est en train de parler sur la restitution. Alors, le Seigneur, même dans Lévitique chapitre 25, le Seigneur parlait de la restitution. Il me dit, à cause du mensonge, oh ya salaka, alobaka makambali kutatanga boraka ngunda, poazo badukaka. Nanabi Seigneur, mais si c'est comme ça, quel sera le sort de ce peuple? Il m'a dit, dis à mon peuple qui ont menti dans le monde pour vivre, ils doivent restituer. Et il me dit, voilà comment se fait la restitution. Ozwaka eloko ya mutu. Oyibaka mbongo ya batu. Ozwaka nini ya batu. Okoluka mutu wana oyibaka eloko na ye. Zongise eloko na ye wana. Pe okokende epai ya pasteur na une église au place osambelaka. Okopesa offrande ya restitution wana. Po nzamba limbisa yo na mabe osalaka. Ozwaka document ya lokuta po kende nango poto. Po kende na Congo. Topo vanda ozwa esika moko na mboka moko songolo. Okosala nini? Olobi tango nga na yaki na Congo na kosaka. Ego na kosi ete balandi nga na Uganda po na vanda na Congo. Ndenge na vai na Congo basalanga nini? O na Congo bapesa nga musala. Salaire wa liboso bafuta ko ezaka combien? Ezaka 100 francs. Okende pa ya pasteur na yo. Oke ko confesser ma ben église au place yo sambelaka. Opesi comme offrande de restitution na reconnaissance ya mensonge ya mikando yo zwaka. Oyibaka loko ya mutu okozongisa loko ya batu. Odefaka loko ya batu okozongisa. Et quand le Seigneur me parlait, neto bande ko avancer. Tanga za ko expliquer nga tozo ko pusana, toyeko koma na libulu elandi. Na libulu elandi tokuti mutu muso bande sukolelaka place wana, azo supplier kolo. Siko tokuti ba papier mouchoir, kangami na mbunzwa, ezoganga justice, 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 justice. Natuni Seigneur pour ne faire kuna eloko nyonso lobaka eloko nyonso yo salelaka po yo sumuka eloko wane kolando na lifelu po et témoigner condamnation na yo alors ba papier mouchoir ne bande ko kangama ye abandi ko supplier yeso yo kelema wa alobi Seigneur yo kelanga mawa s'il te plaît mon doux Seigneur bimi sanga na esika oyo yeso atali c'est trop tard le jugement est tombé. Ndena tuni Yesu asali nini tango azaki na mokili Yesu alobi tango azaki na mokili abande kotambwa na nzela tellement bazane kotoka moni ndeko moko azaki na ba papier mouchoir na ye asengi alobi ndeko na ko zo papier mouchoir moko mutu wana azwi paquet na papier mouchoir achebo epo yazwa yazwi papier mouchoir wana olazwa moko azwa 3 papier mouchoir lokole ezalaki volontaire mukolo na ngota ka ko kozwa 3 papier te c'est la raison que mukola kufaka ba papier wana ndela ndene sika oyo pour témoigner condamnation na ye. Papa, so to bito tuna moke, oui to yebi ke droiture nde yango wana. Hein, droiture nde yango wana kasi est-ce que ezana ba biloko mususu te oyo ko condamner mutu wana mais lié pe kaka na o wana to avandika ka peut-être asali vie na ye normal azalaki pe na bonzambe mais acte wana ka nde mutu ezali acte e condamné. Voilà. Premièrement, d'abord, il y a des choses. Ce qui est dans Romains, chapitre 8, verset 5. C'est en effet qui vivent selon la chair s'affectionnent aux choses de la chair, tandis que ceux qui vivent selon l'esprit s'affectionnent aux choses de l'esprit. Et l'affection de la chair, c'est la mort, tandis que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix. Or, ceux qui vivent selon la chair ne sauraient plaire à Dieu. Pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'esprit, si du moins l'esprit de Dieu habite en vous. Et si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ, il ne lui appartient
pas. Le problème, c'est quoi? L'homme, dans son esprit naturel, a une faculté à séparation avec Dieu. Mais lorsque quelqu'un accepte Jésus-Christ, il prend le sceau du Saint-Esprit. Dès le sceau de Dieu et qu'on a un front naïe. Batouana bazali ba chrétien, oh bayamba qui est sur la vérité. Bible dit, il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont dans Jésus-Christ. Après l'avoir accepté, batamboli sur qu'on a principe yanzambe. Bato si maloba ya nzambe batouana bazali exempté na jugement et enfer. Mais ceux qui batouana après avoir accepté Dieu va retourner encore dans le désir de la chair, dans les choses de ce monde. Jango wana jugement et enfer et so comme encore plus sévère. Nzamba comme qu'on considérait même le petit point du mal. Non, pour montrer que tout ce qu'on peut faire sur la terre, ils ont une inimitié avec Dieu. Mais si tu as mis Seigneur Jésus-Christ et que tous autres dans la droiture, dans la vérité, le Seigneur nous prend en charge et tous mettre en pratique Malobanaye. Et le sort de ces âmes était d'abord pour avoir rejeté Jésus-Christ ou pour avoir commencé avec Dieu, puis abandonner le chemin de Dieu. Voilà. Ok. Voilà, merci beaucoup, chers amis internautes. Donc, ils ont déjà interpellé que l'isumu ya muke ezalité, l'isumu nyos, l'isumu déjà comment on a point oyo ezo sala oyo batu bazoza nango condamné na au-delà. En tout cas, il faut vraiment faire attention na ba acte na biso. Eza na ba acte mususu au salango 10 ans passés, au salango 5 ans passés, au salango voire même 15 ans passés. En tout cas, faut koluka ndenge nini ya kozongisa makanisi sima mpona koyeba koréparer ta mosusu ndeko mwasi otikaka mwana quelque part, ndeko mwasi osopaka zemi, ndeko mobali owanganaka zemi, ndeko mobali okimaka makambo moko boye ozwaka eloko moko tomeka kokanisa ta mosusu mpe mbongo okomela poto osokaka motu moko atikala okufa na yango makambo ebele. Je dis pas que eza kaka o wana o nyonso tu yo moko consciemment ozotala. En tout cas vraiment toluka ndenge nini ya se repentir, ndenge nini pe ya se repentir, repentance sincère avec Dieu et puis koyeba kobongisa etamboli na yo pona lobby eza malamu. Papa tozo koma toza vraiment ko encheminer vers la fin. Il y a 6e partie na biso ce que ko entamer déjà force wana mususu bokomaki esukaki ndenge nini et puis to voilà ndeto aki koleka ndeko na biso ya papier mouchoir après ye na libulu elandi ezaki na condamnation ndeko mususu tokutaki bademo bachaki likola libanga bande ko pasole misu bazo kalinga ye pe na mafuta. Oh my god, ezaki na kikalungu mwa bazo kalinga ye bazo tobola misu ena tuni Yesu asala kinini tanga zaki na mokili. Le Seigneur me dit tanga zaka na mokili azaka kotanga na classe ndana kotanga na classe abanda ko tricher mkomso bavandi na classe bazo sa intero yazaki ne ba réponse te moninga zo cha ba réponse na yazo kengela atali ba réponse moninga cha ne ba réponse wana yango ezali condamnation na dans l'au-delà pour être zola que sa diplôme wana azwa ngona tricherie ezalaka fruit intelligence na été. C'est la raison yango ba demo bazo torturer misu na ye et ya bande ko lele pa ba demo batika ye ba demo bande ko se moquer na ye balobi ete yo moko landa kinzela na biso esengelo zongisa ba point na web ba diplôme na lokuta ozwa nde yango wana le Seigneur avec ezaki condamné pe après yango ezaki suna mabulu mosusu batu bazaki wana pona examen d'état tant basaki examen d'état bazaka na bona mayele te ba école na bango bapesaka bango no kope koya o ne to benga lelo fuite koya et ce que tant ba fuite yaka bango bachaka ba réponse na examen d'état et ba fuite wana ne logo bachaka ba réponse ba fuite ba diplôme mona eza bango te mais bango mama diplôme na bango bazo ba pourcentage o ba méritaka mayele na bango te. C'est la raison qui bazaki condamné. Et après, je regardais comment ces âmes étaient tourmentées. Babande kozika na kata ba fausse enflammée wana. Nge na ko poussa na tukuti mwana moko mukia bande kozika. Litala moko ya Thomson ezokanga mena mutu. Azolongola ngo boye ezolinga kolongwa te. Nde litala wana ezokanga justice. Na tuni Seigneur ya salini. Le Seigneur me dit ceci. Mwana oyo mama bango bande ko kalinga Thomson. Nde mama bande ko kalinga Thomson ye mama koti na ndako poazwa mai ya ye abuka litala Thomson wana na kikalungu azwi litala wana alia
a vivre na mokili akufaki na âge ya 70 ans mais litsala wana oyo adiotaka na âge ya mokie tanga zaka na 8 ans nde litsala wana yango wana ezali condamnation na ye yebisa peuple nanga bazwa biloko ya bato tango bazalaka bana mike ndango Yesu azoninga a continuer koloba nde mutu moko na musika agangi alobi Seigneur yokelanga mawa libere nga na esika oyo mutu ngo azaki na chaîne na kingo bademo bande ko matisa yebwe na chaîne wana pakso nyonso za kozika siko bademo ba écarter makolo bazokocha ke makunga na katikata makolo ne wana na tuni Seigneur ya sali nini abite tangu ya zaka mwana muke bazaki ko sakana baninga na ye abandi ko lela jouer ya camarade na ye mwana mo bazaki na lopango tango olela jouer na mama na ye siko ya lobo tikela ka mwana ngaza mwana muke sakana jouer azoka jouer muninga asakana jouer na jouer na ebunga mais mama na musu alandia na ngote zango jouer bana mike abungi sine kaka mais lokola ya kanga makana jouer ni zalaka ya yete asakana jouer wana. Après des années, moi nana eko kola ne na mokili akufi na âge à 37 ans na mokili ne mukola kufaka jouer wana azbungi saka ya camarade nde yango wana ezalaki condamnation na ye dans l'au-delà. Et après, je vis encore quelqu'un ou azaki tourmenté encore dans l'huile bouillante, ba de bande ko torturer pourquoi banda ko futa bato na misala. Parce que soka futi bato mbongo ndambo etika la zongi songo na banque na compte entreprise ya bande ko récupérer ngo compare na ye. Ndeye pe azaki torturé na sika wana na chambre à restitution. Après quoi avancer encore na moni mwasi moko ba demo bande ko pasole awa na katikata makolo. Bazo pasole bazo bisa zongi sambong azaki ko lela. Mais azaki na katsa libulu pe ba mbongo ezaki belé ba mbongo bande ko zika wana. Tango to pusani wana na Yesu abandi ko supplier kolo ayo kelema wa Seigneur libérenga Seigneur nebe ko koya Seigneur na sali nini nazalaki fidèle nazalaki tiens na bande ko futa badim na tambula na kobanga yo na tosaki maloba na yo Seigneur pourquoi na ye le Seigneur lui dit était le mal et se mélangera dans les biens Abi Seigneur na salinine na yebi atelo komoko te le Seigneur lui dit tina esika oya tomoza kon continuer kaka na mensonge après na tuni kolo asala kini tanga na mokili abi non ya bande ko bongisa bilamba mobali na ye soka bongise mbala uti musala ko zo bilamba po sokola tango ando soka bilamba omona mwambo mweza ki wana